1981, Sengi bande kwa press, tuyoka maluba wana madamu. Oyo etinda ya ye moko, papa simoki mba mjanga na tindi nga hii, alovike, papa menza na tongo ya lelo, toko kota na senda kwa zami, kasi ya moto kota, ni tei na nga inde ya lelo nde, ya mwana, nasa kwa pesa na kaseto na papa nyenda. Press. Gani mkumbo moko, kosa kana na yango te, ba mama, okumbi ya tata manake ya limo santu mkumba nzalia petrisu nzali mkumba moko kusakana na yangote ba mama ba tata nini to kuzalaka tango yuso lukula makamu wangote za kumana kango lukula yeloka pamba tam tuzalaki na nkamba tuzalaki kusi uframa makamu ebele maza kuleka kana putu mpwana tina msusu te bango ebanyisi bango ngezi kamu izari kwa salama awa nakati na friki kamba te bango yoso tu et à la voyant et à la voiture sous au minier minier mais à la qualité qu'on a la photo quand il est fait au camoumi tout seul pour moi la cama comme la mission de la caméra du sous n'est pas ma mère de la caméra de la tienne à l'île sikasika watu fetu lukanzila kwa iba mpani nini diminisyo na forsa na bisu nye malabana bangu wana itambulisu ya soo misali pati na batu hey kwa mwende iloko ibibi kuna nakati na Afriki nzembo ya bajetiki na wakini mbembe wa dirijan ya soro tuzali rish maito kumihiba kate ifoto lo kandila ndenge nini batuwa wa yuko panza vitu mwenye ya tanki mutangu wa kumia wa mkuloyo alibina kisiyo te mkoja batu mineno wana alani bangoti na braza makumi yao na kongo wa sari peli kita na bango nimeza mbaza kuluwa makamu nini iloko nini peza bango mwoni ya mpati nisi tuwe mimi na batu te kasi maluwa mbaza kubimakaka mke mke uyo yangwana nini zoki si mbango puta isale mbango mpati yangu na kupesa kwenye minute na sata usumbi ya lungi na braza kwa tepe tuwiti na unu sangu ya batu wana soko mwilingi kapa sumu ya kapa kapa sumu ya zalo wapi yangu na kupesa kwenye sangu ndenge yangu ya kule kada batu wana mbango maluwi nini mika mwini itungu si mbango oye isali mama ugifine kubie oye isali mama mkenda oye isali mama kapinga oye sali mutakwa madi ubie mpeke peke
na kombo na jatamu wana temo limu mosantu na yali kutesa baka timonyaje na makambo oye tata awiki kuluba sevre banda lokola tata alongwaki na biso na mkamba awa tutesa ki message na kanesi le 28 mai et boyoka ki contenance ya message oyo asinyema nini papa vandaki nangu na mkamba pour la cause à 5 mois et tu viens avec la Brazzaville aussi tu fais ça qui n'est pas le cas tu fais ça qui awa alors et quand on a macambo na et chambola qui et qui n'a qu'à nous finir d'une le col à yémo quoi à outil pour la permission à yé bao et balobi et les géants du monde donc les grands maîtres du monde bah talaki balobi circuit ma passe et aller qu'au tambour là pour nous empêcher le développement la force la bango donc dans le but le monde à l'inverse donc mon pire bon gani boni bah y a une perturbation moi ma casse et donc pour bah par exemple moi si ça parle bien zungu tant que y a une côté là bah moi ni la gani zungu y a un moko et soupani et bah y a une côté bah tiens zungu y a un gars y a une soupani pour la mine. Alors, basali ba recherche na bango ndenge ba yiko kuta balobi et ali message et outil na kati na église moko na kati na mufi Afrika. Oyo batesa ki annonce na 1917. Alors yango le grand maître, excusez-moi le quoi papa lui grand maître ya ba ordre des sociétés secrètes, ba ordre templier, ba rose chrétien, ba frate maçonnerie, na ba magicien. Donc grand maître na bango a joué les sources nouvelles que papa a gagné na Angola. Journal moko na Angola et le bâti leader suprême des églises. Leader suprême des églises. Donc et du matin à Luanda, bâti yango ba capté na makambo na bango lokola ba capté kango. Ba mona ki te il faut mokende ko renforcer. Ko réad dynamisation issus ya propagande na biso na kati na mutu na Afrika balobi to ko transiter wapi ya zali na Angola ekokatel na zaili ekokatel toleka na Congo nde bakomba ki na Congo juste mokoloto ya maki papa awa grand maître le géant du monde akoma ki na Brazzaville kuna na Brazzaville na ciné voc et ali ciné monene oyo ba autorité ba sali la kabarenye na bango donc asara ki rassemblement na bato na bango à peu près 7000 personnes donc 7000 personnes ba kota ki na kat na ciné voc pour na kojoa les nouvelles instructions ba directives première barbi réadynamisation de l'épanouissement de la rose et croix en Afrique. Deuxième point, balobi, les nouvelles méthodes et principes de l'enseignement. Troisième, balobi, solidarité aux membres de l'ordre. Donc, na quatre néango, ba pesi ba enseignement ba directif pour na combattre le message ba okaki na église kimbangiste. Église kimbangiste a pesa ki message nini? Église kimbangiste a lobi a dénoncer ou a dévaler le secret de la déviation ou la falsification de la religion. Donc, l'Église de Kimbangiste a proclamé libération et l'égalité de toutes les races ou les dernières tribus du monde. Donc, l'Église de Kimbangiste a sali rappel au dix commandements alliance de Sinaï. Alors, or, Makambouana, Nde Bango Bayraki, Kobomba, pona ko bomba mokili puke mokili etambulate batu batika la bombo na kati na maboko na bango. Alors maintenant église kimbangiste aye ko denoncer alobi likambo yango polele etamboli njoka nde awa biso tonaki na radio te tonaki na journal te mais bango balisi akapite yango bapanzi yango basensibilize batu donc batu bali sensibilité à peu près 7000 awa na kati na biso na Brazzaville na République populaire du Congo. Basalaki renye yango une semaine. Alors, bakote sa bato ba possibilité. C'est-à-dire possibilité nini, ezali mbongo par exemple, bakote sa bato na bango mbongo mingi, pona ko etouffer
la bonne marche, il y a message, il y a Kimbangis, mais pour que Bango toujours va dominer, pour que Bato Batikara va esclave na Bango. Bako sensibiliser, Bassaï na Bango, Bako Pesa Bango Mbongo, Bako le cadre toutes les manières. Na église Kimbangis aussi, Bako Kote. Bako Kote na église Kimbangis, na manière Moussous. Dikango Yango, excusez-moi, papa, le Baka Yango, quand tu as dit na soirée, Kunake, Nenga Lobique, Basili Kobongisa Makambo, pour na Kokote na église Kimbangis, na trois positions. Ba Moussousou, Bako se convertir. Bako Zala Lokola, ba pasteur. Tango yali pasteur, ako kene nankamba, ako yawa, ako koma epa ya papa, ako ye... Aye ba force Kimbangise, e yali denge, nini. Tango yali ako kota wana, aliko transmettre, ba informasyon ango epa na bango kuna, ke wala, force Kimbangise, yuta kabouye, esale makabouye, esale makabouye. Deuxième position, bako Zala Nambongo. Bako le kanabakati na batumagiso, ba homme d'affaires, baoyo baji ba défaillance na bakati na ba déclaré faillite na ba société na bango bako ya kopesa mbongo ou kopesa bango ba crédit pour que akota aye baba mouvement na dirigeant na jetegi ndenge nini batu wana ba pesaka donc ya ali kopesa njoka nde ali mandaté na grand l'ordre de Rose de Croix ou frat maçonnerie groupe mosusu bako kota na ba mouvement. Bako kota na ba mouvement, na ba mama, na ba nini, bako kota kuna uniquement pour na kuya kuya ba force ya Kimbangise ezali nenge nini pour na ko détruire yango parce que monde eyali jusqu'o bougete, eyali estationné, etalami. Alors ba toi na ba ali ko bouge jusqu'o donc, ba tenir yango na Brazzaville, ba clôturer yango lobby. Yango wana mouvement yango eyali a marche kuna. Et il y a déjà, même si vous avez la délégation, vous avez la fidèle, mais vous avez la mission. Alors, dans la situation, vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez un message qui m'a dit que vous avez analysé. Vous avez dit que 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 donc, un héritage en bon, tout le monde a été développé, à Tikali, esclave, la Mouninga. Et par mon souci, par la manière, par la manière, par mon avis, le message va aller à somme. Pourquoi tout le monde a créé un poutou, à faire pour ça la classe, et pour moi, à Zongi, à Tabi, qui a pas mal de ça la tête. Mais à la manière, la Mouninga, moi, à ça qui n'a eu. C'est vrai, il y a eu mauvais héritage, donc, héritage, là, et qu'on développe tout le monde. Donc, tout le monde a été toujours esclave, la Moutoumoussous. Alors, bah, monsieur, si vous n'avez pas dit, le bino, vous pouvez soutenir le message qui m'a dit. Parce que le message qui m'a dit, c'est qu'il y a eu confondu à l'issue, mais c'est moi, ok. Alors, il y a eu une position en gros, et Zali. Particulièrement, pour Nangaï, la copesse, la bissonio, c'est que, tenir compte, na ma camoutine de Wana, pour la théorie Koyoka. Bisonyo soit qu'il y a là, ben de quoi bisson mingi, ben y'a quoi les macambia mikanda en Zambie, ou ben y'a quoi les histoires de la religion. Donc mon histoire est encore à Islam, pour les musulmans. Mais Mahomet, ben toi ben y'a quoi les théologies, ben y'a là tout bas quoi kangaï. Mahomet a d'ailleurs pas beaucoup. Aloba qui seulement, aloba qui maloba. Yeye moko mami alobi ngai na ukin zanda alobi ngai alobi koma boy. Agamati sekretari na yeye ba dengi ya Abubakar. Yeye moja zaka koma maloba maume azakuluba. Sima maume abimesi mokanda buku kwa dengi kora. Maume tangu abimesi buku wana alobi maloba yangu na alobi moja kuli kuti yangu tembete. Pamba tena maloba yoyo yuki na likoro eta na zambi. Oyo yangu na wakorwa na bino eali kopi. Mutu wakoki kolongula hata alitoni mwako na kati na mesaji na uti kurubawa ezalite. Batu ya mayele bakoki na izilande, bangonde ba defendre doktrine wana. Bango balobi ya soro makambole maume alobi yali ya soro. Yango wana izilande yali ine grande religion na mutrimo bimba. Mutu wakoki ko detruite. Soko tuni bango balobi kende na likono kuna wakende kutuna mutu ya pesa ki mesaji. Biso tu yali na kopi. Copie à lettre de la collégie, de la collégie originale. Mais je vais aller à ma copie, mais je vais aller à la collégie. Quel est le coup? Je vais aller à la collégie. Islam a yali, religion m'a retrouvé. Attends l'histoire, il y a l'église autre yali, la église chrétienne. Ce que tu m'as dit, c'est que tu m'as dit, tradition de l'église catholique romaine apostolique. L'église catholique apostolique romaine.
ezali batu batu baforme kode na bango bandini ketoni mili kango yalibo bakomi batu ya mayara bapuye yango eglise katolika etika libo moto akotia tembe na yango azalisa pote batu ya mayara basutenir yango tuzaka komona lelo eglise protestante ndenge moko ezali batu moto oyo nani Martin Luther oyo mwane oyo azalaki na eglise katolika alobi no makambo bino bakoloba awa yali malamu te yalilokuta ngai nakai kosala makambo na ngai akomi bato ya mayele bakoki basutenir tese yango eglise protestante ata moto moko te ya mayele akodetruire yango paske bato ya mayele basutenir yango tomoni na religion mosusu lokola hindouisme epai na balende eyali ndenge moko balobi bato ya mayele basutenir ekeli namoni likambo nini te biso tokoki kosutenir te biso bakimbangiste eke toyali na nzambe na kati na biso ayali kopesa biso message e biso toyali koyeba yango mokili mobimba bato ya mayele makasi bavoyant basavant bango moko balobi ke no force na biso eyali detruit eyali concretement anéantire donc force yango eyali na kimbangisme baproclame il faut bamandate bato mpona kodetruire yango bo biso moko bakimbangiste eloko nini tokoki kosala soko toyali ya contradiction lokola grand père alobi awa apesi biso histoire ya bango nde basutenaki eglise kimbangiste bazalaki na bato ya mayele te ndenge alobi awa me bayalaki bato kaka bango moko na moko me sikoyo bango basali makasi ekomi eglise au niveau ya mokili mobimba maintenant tokomi na baintellectuel na bato ya mayele na basavant kati na biso me eloko nini ekoki kopekisa biso pour ke tosutenir ideal eyala triomphe wana eyali question mpona bato ya mayele na bato oyo bayali koyekola mingi mpona nini tokoki kosutenir doctrine na biso te soko toyali ya contradiction biso moko ndenge nini tokolonga yango wana naponaki kotanga mwa mokanda mokongo esizenga na kosala prédication te me eyali bobele mpona ko accentuer information oyo marke 13 marke 3 malako 3 verset 22 oui marke 3 verset nakomona mamita 22 bon 24 balobi boye soko bokonzi ekabwani na kati na yango mpenza ekoki kotelema te soko libota ekabwani na kati na yango mpenza libota yango ekoki kotelema te mpe soki satana asili kotelemelana mpe akabwani akoki kotelemana te kasi suka na ye ebelemi motu te akoki kokota na ndako na motu makasi mpona kobebisa biloko na ye bobele soko akangi mokolo na ndako na makasi na yango mpenza nakanisi maloba na ngai esuki wanaaa kobata gocha commentaire ya papa diangenda ndenge ntango papa asumbe asisaki kopesa chapitre wana waresaki yango te bosuki na bino wana bokataki wana bon bokorepare yango comme ça o maloba papa diangenda analisaki après prédication ya papa asumbe omakambo lisusu eza wana o papa dengene alobaki lisusu yango nde ezali koleka na mokolo na lelo oyo ezali komona na eke papa simoki mbango ngengani yango nde alobi na biso eke totya maloba wana tokorestifie moke donc ezalaki na le 5 septembre 1989 ntango ya etumba nkamba ya 5 mois wana eleki nde moto wana epelaki makasi yango biso nyonso tozali bana ya ndako oyo bakoti sika na kati na lingomba bazali koyekola bazali kotuna makambo ebele oyo likambo ndenge nini ezalelaki
biso oyo tokota kala na kati na lingomba toyebi makambo nyonso wana eza boye ango lelo yo yikiyike koti na mokili mobimba nayebandelia yikiyiki oyo toyebi ete makonzi nyonso ya mangomba babengamaki na tata mokonzi ya mboka suka ya maloba batunaka papa simoki mbangu kyangani ete na makambo nyonso eza koleka na kati na mokili yo olobi nini réponse ya papa simoki mbangu kyangani ezalaki na mokuse na se refere na oyo eleka banda na bankoko ya alobi kaka réponse nanga mokuse nalingi kaka eke kimia ezala na mokili mobimba nasengi kata la paix na mokili mobimba tolandaka to tolandaka te lelo oyo na paix oyo papa simoki mbangu kyangani asengaki na mokili mobimba azali kolukama kolukama na ndenge ya mabe basala papa simoki mbangu kyangani mabe bakokoka to na bakokoka te tolandi malamu tolandi malamu zila nani papa tolandi malamu ndenge papa sumbe alobi bato wana bapesi bango mbongo bakoti na kati na lingomba bakomi ba grand pasteur bakomi bateyi makasi lelo bazali ko bazali te oyo ba grand donateur bapesi bango mbongo bapesi bango mbongo bakota na bamouvema esuka wana kutu basolineli ete ozala mayele kiozala mayele na ndenge nini kiba banda kopesa biso bacredit oyo bandima tata simokimba bocredi ya yango oyo oyo na crise oyo toza na yango tokoza kompe tokozwa te tokozwa te simbangizi oye nkamba oye crise eza komona toza komona na te kasi papa simoki mbangu kyangani alobi ete okangama kaka na mbongo na bina bikemike ya filifili ya tomate eza boyo te sikoyo papa dirige yembisa nse mbona yo leyango zela nanu zela nanu kilangisi oye fungisi mpwilankeya nakomba tata mwana tatili mosantu na 2013 papa alobi na biso papa mfuma mbanda alobi biso bome makoral obokende zamba biso nyotoye na nsima alobi na biso boye liboso ezokende mpasi ezokoya na mpasi ezokoya wana avec papa jean yo otya ndako na yo otiki ndako ata 5 frezat oza komata okomi na ngomba omoni tata moko aye papa jean okwabinaka ezamba goli ebe apasi kaka nzala akoloba na yo boye abi biso fimwa papier ntango fimwa papier oyo baokoma na rouge france moko na rouge soko tanga ngo nazo peso 500 dollars siko potika na ndako pozokende misala kimbangisi boye abina ngai tanga ka fimwa papier mwa makomi oyo ya rouge soko tango 500 dollars ango otika na ndako atuni yo kozwa te okozwa te ae papa nakozwa te mala nakufa
Lele bimite bimite. Makama zoya. Nako shaka nate. Yon kana toksim jambi nama. Chandye bonde kona wai. Yes, Baba, Yama, Yama.